Ozwi deja ngambo. Fimbu ekobetaka te soki nanu bayebisi motu oyo esengeli te mpo na ye kosala te yambo fimbu eya. Bayindo bakokobaka konyokwama te na ignorance na yo Kongo. Nakopesa mokongo na tradition no Kongo na kiboyindo no Kongo. Efumu Kimbangu aza na mécanisme nyonso na ba précaution nyonso meme kutu inventaire oyo asala mutuka atia pina réserve. Efumu Kimbangu ape na bana ni oyo ya réserve bakozwa relève ya sango oyo. Mais Kongo e bangunza Fumu Kimbangu tozoboya pe tozotelema. Kongo a jouer rôle na ye comme disait Frantz Fanon, torepetaka yango mingi, écrivain wana, philosophe wana, historien wana, ete l'Afrique a une forme d'une revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Et Congo aza lolaka ya lobi oyo ekoganga soki meme munduki ebeti nyama nyonso azwaka esika batama meme oyo lelo baza bankoi na mokili bazo devorer ba brebis soki Kongo abeti meme nkoyi akimaka lokito wana. Ngonga epesameli biso biso bana bilaka na diaspora toluka toyeba kiboyindo sanga Fumu Kimbangu na kati ya religion africaine vutuka Fumu Kimbangu mpe na biyamba nyonso ezoyebela bayindo tozongela kinkulu bokoko na biso yango nde biso tozokoba yango. Kobungisa bokoko eza kobungisa identite na yo, okomi esclave. Luka tobunda lelo mpo bana batika na bosomi na molimo mpe na mosuni. Tosukisi lelo awa na komba Fumu Kimbangu, bayenge na bayindo banso balandaki biso. Mbuta mutu Sebikali, matondo mingi libota Sebikali. Mbuta mutu obwanga Sebikali, bayenge na bayindo banso bangunza pe lokola pe bateyi ya etumba lobiko loposo moyindo. Biso bilingi topanzani na biteni biso bambuta mutu pe bongo baningwa pe bongo baye banso bakomi na age ya kimobange na bayindo. Topesi bino su matondo, bozala ndakisa ya malonga na bilenge oyo bazali bongo pene na bino, bolakisa bango oyo bino boyebi po totika na quelque chose. Oza te po ozala, oza po ozalisa. Ozalisi nini na parcours na yo na mokili? Matondo tata sunga bososoli na bana bayindo. Matondo.